congolais ya kokuta na lesusu na poko alelo ezalaka pamba te bana mboka na ebisaka mino na kendaka pe na zongaka voilà na zongi na poko alelo poto yeba mayi mazali koleka na kati ya mboka na biso Congo démocratique bandeko lelo masolo vraiment kaka ndenge na ebisaka mino masolo ezali vraiment makasi. Tu la rencontre, il y a moi Namboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le président, hein, le président de l'Assemblée nationale, moi Namboka Vital Kamerhe Wakaninginingi, tu ba nini oyo bango basolo laki concernant gouvernement, soit investir ya gouvernement ya moi Namboka, Mama Jilite Touluka, tu connais ba kobeta masolo, awa na Congo Liberté Télévision. Pe tokolobe la maïmatali situation sécuritaire na leni de front boni boni ba commando congolais bazali ko se comporter et to bo sanité boni boni pe ba wazalendo di waza chouchou bazali ko se comporter ezali yabino mo na mboka le président loba na Congo Liberté Télévision vraiment esengo mingi pe na sengi bino matondo mingi. Merci vraiment na ndenge oyo bozali ko s'abonner massivement et bo lembate bo continuer ko s'abonner bo liker ba émission na biso bo partager pe bo yeba ko aimer. Voilà numéro ya moi na mboka ezali 0 81 219 13 48 pona ba bazali libanda ya mboka ya Lumumba plus 243 81 219 13 48 Ezali Bongo Yabino Mwana Mboka président Loba Le Waza Chouchou Nabo Sanite Kopesa Mbote na Mwana Mboka le secrétaire général de l'IDPS Augustin Kabuya Chilumba Oyazali Kokamba parti présidentiel Nandenge Longo Bameli Mbote Esika Ozali Mbote na Mwana Mboka Le boss Feli, Oya Zolanda, Waza Chouchou, na Congo Liberté Télévision. Tikape le boko tata, eyeba, komo na yo. Na bosanite ko pesa mbote na le prophète Konde Polo Dominique. Oyo azali ko salake na molimo, mwana mboka Waza Chouchou, président Loba, a vivre na ndenge longoba meli. Pe na bosanite ko pesa mbote na bino banso, ba Waza Chouchou, à travers le monde partout bolanda ka yabino mwana mboka président Loba vraiment tikanzambe ya lola ayeba kobate na bino apambola misala na bino pe ayeba kobomba ba famille na bino voilà bana mboka sikoyo to koti na kati ya masolo mais avant que to koti na kati ya masolo to yebi la société Anaconda Security Oyo bazali na bayi basala karateka basala nyonso nyonso soki olingi baya kokengelela yo residence na yo soit pe yo moko société na yo entreprise na yo concession na yo obengi numéro ya mwana mboka président Loba na Congo Liberté Télévision na koyeba kozwa numéro ya la société Anaconda Security na kopesa yo pour que yona yoboke yona bango boke ndiko kutana boye bandenge oyo boko solola je pense que message eleki félicitations pe na o déjà bazali kokende tika le boko tata eba comment na bino bande konanga iba congolais de père et de mère ezali pambate na kenda rapé na zongaka na zongi na poko alelo Poto lobila rencontre ya mu kwantombolo na mwana mboka Vital Kamerhe Wakaninginingi oyo azali président ya Assemblée nationale tozobeta masolo awa me bandeko na kolingana fe rappele bino eloko moko ngai ndeko na bino Waza Chouchou na lobaka yango Je suis là pour défendre les valeurs. Les valeurs, c'est le Congo. Les valeurs, c'est le peuple. Denga na yaka ko défendre.
Nayaka ko défendre les individus. Nayaka ko défendre les valeurs. C'est-à-dire, ce qui osali malamu. C'est-à-dire, osali le peuple. Ngaipe, je suis avec toi. Mais ce qui osali le peuple te. Yeba ke yonangai to, tozaba ennemi. Ce qui osali le mboka. Yeba ke ozana na waza chouchou. Mais ce qui osali le mboka te. Ata mouke nanga tozate. Yango de combat ya mwana mboka président loba. Et senga to yeba ka yango. Bande kolobi to mwana ki. Vitali Kamere. Babengi saki ye epa ya mu kwantombo lo mu amayi wakadinda. Di fachi beto. Bakuta naki. Mu kwantombo lo alobi na Vitali Kamere. Ke eza pamba te na chakiyo esika wana. Eza pamba te pepe la chakiyo esika wana. E sengel ko sali la eloko aliboso pepe. Yami balefo ko sali la mboka. Yango omoni na yebisio ale zonga kuna na Assemblée nationale. Na yoka bose investir gouvernement ya mama jili tutuluka. Na lumbangu. Po ba kota basala musala. Mais soki ba député wana. Basali mwa mouvuma ya mukie ya RR. Na kobo mabango. Na kobo Assemblée nationale wana ba. Bazanga musala. Mais po bazanga musala te. Hey Vitali Kamere zonga kuna. Bengi sabango nyoso yebi sabango. Ale bo. Bo se investi gouvernement. Pe na liboso na ngandenge na zali awa. Ale, loba yepa peple. Tchadati yepa ya peple. Peple ayo kana matoyi na ye. Juru nini oyo bogo yeba ko se investi ka. Le gouvernement ya mama. Ya mama jili tutuluka. Yeba ndeko lobe zalagi somo ha. Eh, moto yelingage pele pa ya Vitali Kamere. Nde omoni fati beton asili si maloba. Alobi oye zake très important na bengela kiyo. He oyoki. Soki bo timu tout eti. Na robanda na yonan. Soki na bomi Assemblée nationale wana. Na yo ozangeli musala. Po ozangela musala te. Na mwa ba depite wana. Oui bande konga na bengela mwa ba depite. J'assume mes propos. Ce qui bazo sale, ce qui bazo wana pona biso peuple, to rebete bango maboko, to kakola bango pété. Mais biso to kenaki ko voter bango to pesi bango pouvoir. Le 20 décembre. Ba ken Assemblée nationale. Na place ba ken ko sale la biso peuple. Allez ba ken ko bloquer. Baba ni ko senga mbongo po ba sala investissement ya gouvernement ya mama Jili Tuluka. Si ko ngana ko benga bango banani. Est-ce que ces gens-là vraiment sont les vrais députés? Moutouna na tunibino. Or, les vrais députés sont là pour le peuple. Ba député, ba zarakawana teke, ba kende ko bloke po peuple, anio kama. Yango mouna ka ba komonos toko benge la, toko benga bango. Eza ya bango. Mais so ki ba lingi bongo teke, biso peuple to pesa ka bango ba kombo. Ale basali la bisou. Ba sale la mboka. Ba ede mokondi yaya. Mokondi mboka. So kite, ba kombo no se mabe ya mokil mobiva. Hey, yeko sina na banzoto na bango. To me ganan kota la. To tala mwa muke. Ndenge mokuwa ntombolo mwa mayu wakaninda. Ayeba kiko bengi sa. Mwa na mboka, le président ya Assemblée nationale Vitali Kamere. Petango ayebi sakie, nyoso oyo mokuwa ntombolo alobaki. Nasuka tomona ki Vitali Kamere comme président de l'Assemblée nationale ayebaki koyanduka liboso ya biso au peuple esengeli to landa alobaki nini to la biboy. Le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et Vitali Kamere discutent de l'investiture du gouvernement de Mama Suminwa. L'investiture du gouvernement de Mama Suminwa interviendra entre le 10 et le 11 juin, confirmé par Vitali Kamere. Toyoki. Après Kokutana,
après ma solo, Yamu Kwantombolo, na Vitali Kamir. Tamu Kwantombolo, alobaki asilisi. Tomonaki pe Kamir pe mwana mboka wakaningi pe alobaki. Ayebi si biso bon. Ngai na yoki deja mayi mu Kwantombolo alobi, le chef de l'État. Nakoko désobéir ite. Allez, kaka wana tche dati. Alobi dati nini alobi. Le 10, entre le 10 le 11, les deux jours là. Nde bako yoba ko s'investir. Le gouvernement ya, ya mama jidit souminwa. Oyobi so peuple ba wasa susu, toza na simana yi. Me bandeko, esenge toye bake, Vital Kamer azalaki na équation. Po parmi e, parmi bangomi balé, ba député bazalaki te. Fati azalaki très fâché. A quoi ici? Mibe ko yopa ya, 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 ya mwana mboka Vital Kamer. Tangu ye ayoki alobi, hey, non, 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 non. Soki Fati a dissous de l'Assemblée nationale, ya liboso ngande na kozanga msala. Après ba député wana ba kozanga msala. Ndé au moni Vital Kamer senga ki parler pa mu Kwantombolo ke zela na le kaliboso ya etandoike comme ça na yanduka ba député wana ba yoka ngai na peuple pe ba yoka comme ça soki bango ba tie mu tout eti mu Kwantombolo a dissous de l'Assemblée nationale wana ngai Vital Kamer na kotika la comme président de l'Assemblée nationale na kotika la na peuple zela na mi se défendre liboso ya ya roi mu Kwantombolo bo ki ndenga lobi asa clair. Alobi, Toma Tato Kita, l'Elise, soit les 11, tous ont investi au gouvernement. Ya Mama Jiditi Tuminwa, Mama Jiditi Suminwa, Yewana. Banamboka, Yangona Ebi Sarabino, Ngaina Soutenaka, Moutunyoso Oyazoyo, qui est la chef de l'État. Moutunyoso Oyazana, peuple. Moutunyoso Oyazo Sale Lamboka. Même au Saki Mabena Mboku. Bande kona nga place na za clair pona ko mona ba message na bino ko eh président Loba eh o bandiko changer maloba mais non nga na changer raté nga na za kaka na directive na nga ndenge na za kana yango na tika la kabongo eh na tika la kaka lo lenge na za ka eh voilà bandeko soki o saleli peuple o zana wa za chouchou ata o saraki mabe na mboko yo soki o bongwa ni nga pe na ko yamba yo maboko mibale. Même Bible, les autres, ce so qui au bossa n'y a pas de mabé au sala. On dit mi au sala et la nzambe. On dit mi au changer au bois kamabe au sala boulam. Nzamba l'eau la koyoka. A rota la mabé au salate. Je pense que banamboka message est l'équi. Tozali wana pona ko défendre mboka. Toza wana te pona ko bundisa mboka. Moutou n'y a pas de oyazali na peuple. Nous sommes avec lui. Moutunyoso oya zo sale la mboka. Nous sommes avec lui. Moutunyoso oya ko soutenir mou Kwantombolo. Hey, toza pe nae. Me bande konangayi, ba Congolais de papa et de mama. Na kei shiko yo na lini de front. Oyo tobengi, esa ya mboka. Esika kafuru mweto ya terroriste Rwande, Kagame. Azo zika batune bazo sila. E ba sili ya. E men ba Kenya pe ba sili. Ba Kenya ba sili. Ba Soudanais ba. Ba Soudanais ba sili. Ba Ougandais ba sili. Bravo armée professionnelle. Bravo yaya. Maboko ba namboka. E za pa mbate na yaka toujours. Fona lobe laka ba. Ba komando. Moussala ki toko ba komando. E pona zaga na fierite. Tengu na zomwe na Moussala oyo. Et notre armée, bazo salame, photo salto sala na fierité. Banamboka de père et de mer. Nayebi sibino ba commando congolais ba outi ko neutraliser un lieutenant colonel rwandais. Ba ko neutraliser, c'est en français. Mais ba bomi, hein, voilà le terme, ba bomi. Ba bomi un lieutenant colonel de l'armée de Kafour Mweto, on appelle RDF. Ba neutralisé. Et na kota la paix, bandeko quelque part. Toko za la paix, na texte yango. Voilà. Tolo biboui. Les combats fait rage sur l'axe Rwindi. Sur l'axe Sake. Les forces rwandaises
ont subi de lourdes pertes, y compris des officiers supérieurs et le colonel Élysée de RDF. Banamboka boyoki colonel yango kombo na ye akufi ye moko te me baza ebele mais oyonde ayeba ka ko piloter n'est-ce pas ba ninga na ye mususu ye to tobengi na kombo ya monsieur hein le colonel Élysée, voilà, Élysée. Oyo, il y a RDF. Neutralisé. Na axe, sake. Toyo ki masu. Yango, omoni tolobi boui. Mouto ba neutralisé, photo yo ba skoyo, azanani. Poto comprendre, malam. Po tolobi, d'abord, tome kakouzo, maman mouke. Sir l'axe sake. Les forces rwandaises ont subi de lourdes pertes, y compris des officiers supérieurs et le colonel Élysée de l'armée rwandaise, RDF. Il est responsable du massacre de Mugunga, qui a fait plus de 40 morts. Des civils ont été éliminés. Bandeko, je pense que ce que tu l'as dit, Malamu, lieutenant colonel Oyo ya armée rwandaise yende atinzaka troupe na ye ba bombarder quand ya ba déplacer de guerre ya Mugunga oyezali pembeni ya ville ya Goma tolandi mais lobby ezalaki tourna ye omoni net nzamba lola vraiment voilà ndenge to lobaka net nzambe pe afutaka hein ye ayebaki ko permettre na ba troupe na ye il y a des terroristes de l'armée rwandaise ba bombarder quand il y a Mugunga pour que ba civil ba sala nini ba kufa to mona ki pende ke to kunda ki bangwawa pas même un mois bandeko un mois ko kite ye pa yo ko na file ya ba waza susute mais na file ya ba commando de l'armée professionnelle bravo banambuka. Hey, bravo, banamboka na musala kitoko bozo sala. Bozo sala pona biso peuple. Pe bozo sala pona mboka. Hey, boyoki hein. Yango peto lobi quelque part. Po lelo banamboka na zawana. Na zawana na bapelevi. Na yaki mobimba. Po bapelevi ona memakango pamba tena memakango bandeko na biso ba Rwande. Le peuple Rwande. Foba yoka kana matoi na bango. Na pesa ka bango na ba kombo ya ba colonel. Na nombre na ba bilan. Ba yoka ka. Tome kana nuko tala. Poto lobi lisu likolo ya lisu. Bajuro yo bandeko lisu likolo ya lisu. Voilà to lobi boui. Un lieutenant colonel de force spéciale de l'armée rwandaise tué. Confie une source proche de Sami RDC. Banani bazo confirmer biso ke colonel wana azalaki neutralisé. Ezali force ya SADC. Bangonde bazo ko yebisa biso peuple congolais ke ya solo to neutralisa ki. D'après nos sources locales, les corps ont été évacués d'Ilié. Certains ont été enterré à Mushaki. Et le corps des officiers supérieurs de l'armée rwandaise tués ont été évacués au Rwanda. Banamboka, je pense que tu l'as dit, Masou. Nyonso, to me makayango, eza pambate. Po bande konabi soba rwandais, le peuple rwandais. Et parce que ces peuples-là ne sont pas nos ennemis, hein. Bango basa bande ko na biso mais ba ennemi na biso c'est le régime de Kafuru Moto de Kagame. Bango ne ba ennemi ya biso peuple congolais. Et sengeli ba yebaka ba yoka ka pena matoi na bango ke même génocide oyo ba fetaka na mboka na bango. Le chef c'est qui? Mais celui c'est Kafuru Moto de Kagame. Yende mu dasala ki ke bande ko na biso ba Rwanda et ba kufa na 1994 soki na bosanite.
Mais le loyer a comme un cosepela. A fait un génocide rwandais. Oh, génocide boyer. Mais le chef de ce génocide, c'est qui? C'est lui. Voilà, Bandeko, Banamboka, je pense que Bolandi. Basona n'a pas de l'invité. Balobi toza kaka na tere. Pe quelque part na cause la peine texte moko. Texte moko pe na za nango quelque part bande ko nangai bana mboka le waza chouchou. Na mera nanu ko yanola nanu na munoko. Na moment o tozali bande ko nanga. Mu kwantombola mu amai wakani ndafati beto. Alobi he masolo ya Kenya. Tokati, Buzoba wana. Hey, Masolo, hey, ya Luanda, ya Angola. Hey, Tokati, Buzoba wana. Maintenant, c'est les armes qui vont parler. Bravo, Fati Beto, Moukwa Tombolo. Maboko yaya. Mwana mboka. Wana maloba ya Moukwa Tombolo. Alobi, hey, Masolo ya Kenya, Buzoba. Hey, Masolo ya Angola, Buzoba. Toroyal Souste. Tokomi na moma manduke lila. Hey, yango ba yoki kuna mabama. Manduke zole le. Même Sadeko ya banyoko bundate, akoti na tere. Awa pena Kenya bandeko mache indi. Yango bandeko, partout bozali. Partout bozo landa mwana mboka preza loba. Yali boso bandeko nanga na senga kabino. Toi na chef de l'état te. Fati beto. Bandeko toi na ye ata mukete. Pona kati ya mboko ya biso. Toye baki te bandani bazaki ba enemi. Toye baki bangote. Ata Joseph foyo soki Joseph soki nana yo kakaye. Soya di zaka bangi. Nana ye baka ke celui le chef de terroriste de M0. Et son grand frère Kagame, nana yebaka yango. Personne. Nanya yebaka ke nanga oyazo sasa be élection na Congo démocratique. Qu'est-ce lui aussi c'est un terroriste. Nana yebaka yango. Mutu mokote. Mais le lo toye ko découvrir même que un ambongo na chole. Il y a l'église catholique sont des M0. Sont les ennemis du peuple. Sont les ennemis de la nation. Grâce à qui? Grâce à qui, Bandeko? Amou Kwantombolo. Moi, je suis Waganinda. Si vous avez un Congolais, il y a solo solo. Est-ce que vous avez un Lingaye ou bien vous avez un Inaye? Moutouna. Yango lelo Bandeko, nabi sibino na Kenya, mache indi. Namboka oto benga ka Nairobi yango wana. Soki na bosanite. Mache indi bandeko. Hey, babo mani kune ha. Boulou ye ke koti entre le président de la République et son vice-président. Monsieur William Ruto. Un touti. Un terroriste de Kafurumoto de M0 avec son vice-président et Indi Mache Indi. Boulou yenge koti. Mais banamboka, je pense que Bogotou nanga. Waza chouchou. Mega koyanola mo mouke. Pourquoi Mache Indi entre le président ya Kenya William Ruto un touti na vice-président na ye. Bomoni William wana. Nzokande abandaki kozwa ba soda na ye. Azo pese pa Kagame. Bakota kako bundisa kabiso ba Kongole. Azo batama. Azo batama. Azo batama. Hey, lelo mache revese ha. Nyoso oye abandaki kosala. Ndenge azo akaba soda na ye. Azo tinda bango epa ya Kagame. Kagame azo kota bango na Congo démocratique. Au nom de M0. Coup de chapeau fasi beto mou kwantombolo. Fasi a yibisa kabiso a ake. Le M0, hein, comme on dit,
en français, le M23, c'est le coquille vide. Fatia Lobaka Yango. C'est une coquille vide. Le M0, là, vous voyez, c'est l'armée rwandaise. Mais le Lobandeko n'a confirmé na Ebisibino. Na kati yaba M23 wana soit disant le M23. Le M0. Ba Kenya bazawana. Les Ougandais bazawana. Les Soudanais bazawana. Les Rwandais de M0. Les terroristes de Kagame bazawana. Yango omoni vice-président ya Kenya. Alors non, on dit ma bouzo beauté. Pour ceux qui n'atteignent le nombre de morts, il y a des soldats qui ont fait ce bilan. Et il y a des soldats qui ont fait ce bilan. Et il y a des soldats qui ont communiqué avant de faire avant de faire ce bilan. Il y a des communiqués qui ont publié. Il y a plus de 300 militaires de RDF tués, neutralisés par les SAMI RDC. Ma commandant a sadeke les FARDC. Plus de 300 militaires. Et ça, ils ont bataillon Mobimba. Là-dedans, il y a les Kenyans, il y a les Ougandais, il y a les M0, les Rafroumont de Kagame. Il y a aussi les Soudanais. Il y a un homme épaisse candidat d'abord. Et pas un vice-président, il y a William Ruto. Épaisse candidat et pas un député. Dans l'Assemblée nationale. Faire sacrifier nos enfants par les intérêts individuels na bango. Banamboka to meka nan ko tala mo ke. Pona lingaka esengeli to yebaka ni nezali koleka. Est-ce que makamango eza ya solo ou beza yalokuta to landa basolo. To la bibui. Le président kenyan William Ruto et son fils entrent dans la guerre directe. Bangomi balé ba kotina na guerre directe. Neouti et les députés kenyan. Ces derniers ont failli bagarrer dans l'Assemblée nationale. Selon plusieurs sources, le vice-président kenyan est contre le système de William Ruto d'envoyer les militaires dans l'est de la République démocratique du Congo pour combattre aux côtés de l'armée rwandaise sous couverture des terroristes de M0. Tolandi Banambuka. Vice-président ya Kenya le bitien. Yo, ozotinda basoda yamboka. Bakende kobundaka na Congo. Babata makana se ya armée. Na se ya ba terroriste de M0. Ah non, biso to linga ngote. To linga biso ba oyote. Or, avant to tinda basoda na Congo démocratique, bakende kobunda. Faut Assemblée nationale, les députés, ya peuple. Ba pes autorisation. Mais yo moi muto yo soki nani na yo kaka yo soki ruto soki nani olali olamuki na ndaku na yo yo na mwasi na yo boloti ke tozo ba soda ya Kenya ya peuple Kenya to tinda bango na Congo. Ah ngai vice na president na kulinga yango te. Hey, bandeko kune India vice president ya Kenya alobi fo William Ruto a expliqué pour quelle raison bazotin de basoda na Congo démocratique baya ko bundela biso ba congolais ou bien baya ko bundisa ba congolais kune chapeau mwana mboka tele magongo. Est-ce que toyeba ka makambo ebande kuna ngai? Est-ce que toyeba ka que les Kenyans sont nos ennemis? Est-ce que toyeba ka que les Soudanais sont nos ennemis? Est-ce que toyeba ka que les Ougandais sont nos ennemis? Grâce à Moukouantombolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Oyo Abimisi Mokili Mobimba na Pouelele, biso peuple siko yo comme to comprendre que ba ennemi na biso, baza bateau, baza nzinga nzinga na biso, kengedi la bandeko.
lisu nikola lisu. Siko tola la pongite. Top bunda komba oti na suka. Purke ba enemi ya Kongo tolonga bango. Peto kolonga bango. Na kombo ya Yesu Masiya. Yango na lobaka yomu to sambe laka. Esengeli pe otia mabolongo na se. O sambe la pona mboka. O sambe la pe pona muka ntombolo. Kobos na rapete bisoma wa sasushu. Toko takapena kata lo sambo na yu. Denga pe mwana mboka prezant loba. Na kata lo sambo na nga na chaka na bino peple. Na chaka na muka ntombolo. He na mboka. Je pense que message leki. Na mupanzi ya Kenya mache indi. Vice-président alobina président de la République. Basoda nyoso tindaki na mboka Lumumba fo bazonga awa. Tolingi buzobate. Soki otimu tout teti toko kwe sa on Assemblée nationale. Ba depite pe ba yanduki. Peuple pe ayanduki. Ye bandeko la guerre sera longue populaire. Même ba étranger ba kokote na biso ba congolais. Ah, même ba étranger ba kokote na biso ba congolais. E kokoma boye na kati ya mboka wana. Bato ba ezana bato ba kobundisa biso na bato ba pe ba kokote na biso kaka na memba mboka na yeba ya benimi mache yindi me bana mboka tebi malamu ke television ezala kangonga nazana message moko na zo pese pa ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muku antombolo mwa mayo wakalinda. Pe ezali message. Nazo pesa e pa ya chef d'état major. Na mwana mboka nouveau ministre ya défense. Eza na général moko. Eza na général moko balungula ki na kati ya Nord Kivu. Précisément na Goma. Balongola ki ye azawa na Kinshasa. Kombo na ye ezali le général Bruno Mbenzo. Et pardon, Mbenza. Son nom c'est général Bruno Mbenzo, voilà. Bruno Mbenzo. Bandeko, je pense que ebele bokotu na ngai pourquoi ba picola ki ye batinda ba bengisa ki awa na Kinshasa. Est-ce que asala kinini? Il était en complicité avec l'ennemi. Mais bande konga na koyebi sabino ke général Bruno Mbenzo azamutoyo asala ki musala ki toko amena ki abane ko piloter les opérations ki toko dans Nord Kivu. Or na mboko ya biso soki ba comprendre yo ke na ligne de front ozo pesa commandement ba frapper l'ennemi. Ba frapper, ba neutraliser les Kafuru Mweto de Kagame. Allez, ba ennemi baro. Baro linga ba kwe sa yo. Voilà ndenge ba kwe sa ki le général Bruno Mbenzo. Na Nord Kivu. Nde to mona ki ba yaki koko se la ye. Ke ayibi apikoli 14 000 dollars. Ya armé. Nde omoni bandeko babeng sakai awa na Kinshasa. Me le longa waza susu na ye. Na lobi na chef de l'état Fati Beto. Mukwa ntombolo mwa mai wakaninda. Bana ya Nord Kivu baleli. Balobi, hey, mwana mboka fazonga wa. Bazong serebiso general Bruno Mbenzo. Yende ayeba kiko sala musala kitoko. Bandeko, to, peut-être toyokaka. Na shasha, shasha linga ke kweya. Pe, kweya ka ba enemi bakota ka. Mwana mboka, azwa ka bate ba batayo na ye. Ale, ba kendaka na shasha. Ba frapa ba teroriste ya Kagame. Ba zika, ebele ba neutraliza ka bango. Pe ba rekipera ka shasha. Wana nani asaka musala wana. Le general Bruno Mbenzo. Tango ba juge chacha, bando kia mboka, balobi tiye, ye akomi nani abanda ko bunda tina niveau oyo.
Or biso batozo kama Nord Kivu tolingi teke to bundatina niveau. Ale basaka mwa ba nini na bango, ale ba ennemi ba yoko zonga suna shasha. Peto to mitunaka awa pourquoi ba bayoko ba ennemi ba yoko zonga suna shasha. Tolobaka mwa. Nzoka nde bandoki. Ba sedaki shasha na malembe e pa ya ennemi. Pourquoi ennemi ayaki kozonga suna cité ya shasha? Pour quoi il s'agit moi d'amboka Bruno, le général Bruno. Bah conseiller que oh mbongo bah pesa qui est y a collier y a basoda y a ko même biloko basoda alors 14,000 dollars atina libenga naie. Message y a atina Kinshasa. Allez bah picolier bah zo allez zonga wana Kinshasa. Nzo ke zalaki le kuta ya bah yini amboka bando ki amboka. Yango lelo na ye liboso ya etando ike ya Congo Liberté Télévision. Pour après ce message, pas chef de l'État. Pour nanobaki lelo na rocha audio te. Na ko lexa message à peuple te. Nga moko na zo lexa ngo na ndenge na nga. Pour na zana ba pele viawa. Na ko chape audio boyo ka ndenge peuple la sengi. Peuple la lobby na président lo ba ye bisa chef de l'État. Général Bruno Azonga. Biso peuple to zela Azonga nde awa. Soki Azongi to célébrer to sepela. Pour c'est lui le défenseur du peuple. Yango bomoni bana mboka ngai na lobaka. Peuple abele la kapamba te. Soki boyoki peuple a telemi. Azo senga ke mutu wana Azonga. Senga mutu wana za mutu malamu. Mais son peuple a tellement le bique. Eh, mouton, azo go revendique poste songolo to lingiete. C'est qu'azan mouton mabé. Azan toki. Je pense que message eleki et pas yamou kwantombo le mouamba yokaninda. Bana ya Nord Kivu. Bana ya Goma basengi na général na mou kwantombo le. Général Bruno Mbanzo azonga na lombango. Na Goma. Pebo zongi sae na. Na lini de front asala musala. Mbongo oyo bazo lo bawana o 14,000 dollars. Bako se la kiye. Me bande kongapi na bandago kanjake a traisa kandenge bandoki musu bazo sala. Peut-être asala ki en collaboration avec les terroristes de Kagame. Njo ezala ki bongote. Kome eza makambo ya misolo. Hey, eza lokuta. Kome le batu wapikoli mbongo na mboko. Même au sein de l'armée. Tous les gens qui ont été gouvernés dans la carte à Goma, wana. Tout le monde a été gouverné. Il y a des gens qui ont été gouvernés. Si les gens ont travaillé, est-ce que vous avez été gouverné? Merci beaucoup, Bana Mboka, na rokeli na profondeurité. Eza Mboka, na biso ba Congolais, pour ngai mu kwantu ngai waza susu, na lingakate, mutu oyo, asali saka. Mutu oyo abundi saka, bato oyo, bazo sali la Mboka. Et surtout ba commando. Soki commando akoti abundi a récupéré mboka moko kombo na ye tamboli na lingaka teke lobi boko isai. Merci ezalaki bongo yabino mwana mboka le président loba na Congo Liberté Télévision. Vraiment toye baka ko s'abonner massivement, toye baka pe ko partager, to aimer, to liker ezali ma ekozala malamu pour que chaîne na biso ekende liboso. Merci tokutani Natongo Yalobi. Merci.